Bien-aimé, ezangolo oyo nzambe asalela biso yake tobandaka semaine na présence na ye yake tolukaka ye na chaque lundi sacrifice oyo tomaka mbeka tomikabaka na présence ya nzambe. Bien-aimé, tokaba semaine na yo na présence ya nzambe eza eloko moko ya motuya mingi. Komikaba na présence ya nzambe eza eloko moko eza très important. Bien-aimé, eza sacrifice monene parce que okoki koréussir na monde spiritualité soki oza moto ya basacrifice te. Yango okomonake bato ya ngambo mosusu po amata grade amata dimension esengeli asala sacrifice. Du fait que moto azosala basacrifice bazomatisa ye bagrade. Bien-aimé, en présence de Dieu, devant l'Éternel, nous avons aussi besoin de faire certains sacrifices. Kokila, koluka nzambe, sacrifier soto. C'est pourquoi la tombe lelo, du fait que nzambe asaleli biso ngolu, yake topema, tosala na makasi. Yango ozobanda kokumisa ye, ozobanda koremercier ye mpona pema oyo apesi yo, mpona makasi oyo apesi yo, mpona grâce na ya vers yo. Ozalaki ya kolala, oyebaki te nini bandaki kolekama na butu. De fois babundisi yo, de fois liwa eyelaki yo, de fois tension ekitaki yo na butu, de fois gastrite etongisi yo, fièvre ebetaki bana. Mais bien-aimé, nzambe na bolingo na ye ajuge bon ya kotika yo kana pema, ajuge bon ya kopesa yo ka makasi. Yango esengeli osala reconnaissant ou reconnaissante na présence na ye. Ozokende koyebisa ye nzambe nazotonda yo, nzambe nazokumisa yo mpona nyonso oyo osaleli nga, mpona pema opesi nga. Ozoremercie ye. Alleluya. Azokumisa yo nzambe, azotonda yo mokili na nyonso, azoloba kombo na yo kimisama, kombo na yo emetwama, mpona pema opesi nga, mpona makasi opesi nga. Natombo ya lelo nzambe, soki nazopema nakoyo nzambe nosaleli ngambo, natombo ya lelo nzambe, soki nazala makasi ekai nzambe kolongo. Naona zoloba kombo na yo kumisama, naona zoloba kombo na yo emetwama, naona zoloba kombo na yo ezwa lokumu nzambe, mpona pema opesi nga, mpona makasi opesi nga, mpona bitumba ozokumbelanga. Tombo ya lelo nzambe akopesa yo nini mokili na nyonso, akopesa yo nini Jehova Jire, akopesa yo nini Jehova Rafa, makasi ya bayelele kumama, nzambe alola kumama, ebisika nanga kumama, nzambe na ngai nini akoki opesa yo, ekoki okutana na nzambe na yo, nazali na azali na o, mpona koki opesa yo na ntongo ya lelo, nzambe okutana ngo, eza koyebisa yo, matoni ya Shaddai, mpona azali nango, eza koyebisa yo, ozamba alola kumama, nzambe alola merci, olala koyamuka, nzambe jibite, naseza na molulu ya nzambe, nzambe nazali ya kolala, papa na yebasene, na yongo etajo na mosika, na kosongwa lelo nazokumisa yo, na kosongwa lelo nazokumisa yo, apesa yo nini nzambe, apesa yo nini mokili na nyonso, apesa yo nini Jehova Jire, apesa yo nini Jehova Rafa, nzambe ozali ozali okokozomeke, ozomekele kolongo, ozomekele kolongo, ozomekele kotakolo na to, nzambe tina na tombo na yo, nzambe tina na kumisa yo, na tombo lelo nazokumisa yo, na tombo lelo nazotombo na yo, na tombo lelo nazoloba, kombo na yo kumisama, na tombo lelo nazoloba, kombo na yo kelebungoma, etwama Shaddai, etwama Jehova Jire, etwama Jehova Rafa, ezamba lola, C'est ça le fameux que nous faisons pour le souffle de vie que tu nous accordes.
ensemble, sans que nous puissions te verser les quelconque comme d'avant. Voilà pourquoi nous t'élèvons. Nous t'élèvons parce que tu nous as accordé le souffle de vie gratuitement. Si un homme qui nous offre de l'argent, nous l'élevons au-dessus de tout corps. Nous oublions tout ce que les autres ont fait pour nous, juste parce qu'il nous a donné de l'argent, à combien plus fort c'est en toi, qui nous a donné le souffle de vie gratuitement, qui nous l'a donné sans aucun intérêt. Tu décides juste que nous vivons. Tu fais juste que nous soyons au milieu de toi. Tu fais juste que nous soyons dans ta présence. Dans le nom de Jésus. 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 Dans le nom de Jésus.
Voilà pourquoi tu t'élèves. Voilà pourquoi tu t'élèves. Tu t'élèves parce que tu es en bas. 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 Tu t'élèves parce que tu es peu importe ce qui te circonstances par lesquelles tu es Bien-aimé dans le Seigneur, bozobanda kotombola nzambe na kati ya vie na yo, bozoyebisa nzambe atombwa. Bible ezoloba que le jour que vous lèverez le Fils de l'homme, vous connaîtrez ce qui sera dans sa gloire. C'est-à-dire, si tu veux voir la gloire de Dieu, si tu veux connaître la gloire de Dieu, comment seulement élever le Fils de l'homme, comment seulement élever Dieu. Si tu veux voir la gloire de Dieu dans ta vie, tu veux connaître la gloire de Dieu dans ta vie, tu veux connaître la gloire de Dieu dans ta maison, dans tes affaires, commence seulement à élever Jésus, commence seulement à élever Jésus, commence à élever Jésus au-dessus de tout nom, commence à élever Jésus, le pas pousser de tout. Élève ton nom au-dessus de tout nom. Élève ton nom au-dessus de tout nom. Élève ton nom au-dessus de tout nom. Seigneur, au-dessus de tout nom, que ton nom se élève. Au-dessus de tout, que ton nom se élève. Je ne connais aucun autre nom si ce n'est que toi. Je ne connais aucun autre nom si ce n'est que le tien. Je ne connais que ton nom. Je connais que ton nom. Je ne connais que l'Olam. Je ne connais que le Je connais que toi, je ne connais que toi, Père, je ne connais que toi. Voilà pourquoi je t'élève, toi seul, je t'élève, toi seul, au-dessus de toute autorité, au-dessus de toute royauté, au-dessus de tout Seigneur, je t'élève, Père, je t'élève, au-dessus de tout, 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 je t'élève, au-dessus de tout. Que ton nom soit élevé, que ton nom soit élevé, que ton nom soit élevé. Au-dessus de la gloire,
Tomama Adonai, Tomama Yoga Shile, Tomama Yoga Papa, Tomama Yeli Kanaka, Tomama Yeli Same, Nasolva Kumura Yoto Mama, Nasolva Kumura Yoto Misama, Same Monele, Tomama Yeli Papa, Naulu Yoto Mama, Tomama Yeli Same, Naulu Yoto Mama, Tomama Yeli Kanaka, Tomama Yoga Shile, Nana Salo Kula Yo, Nana Salo Kula Yo, Sabo Sale Kabola, Sabo Sale Kabola, Oh, Tomo Yeli Same, Nasolva Kumura Yoto Misama, Tomo Yeli Same, Nasotomo La Mosame Yo, Nasotomo La Yo Papa, Pope Sita Prema, Naotomo La Yo Sam, Nafina Gansa Parola, Nana Mosusute, Nafina Gansa, Nasolva Yo Tomama, Same Tomama, Tomama Nicolo Nagnoso, Tomama Nicolo Nagnoso, Como Mokote, Ekotio Tomama, Como Mokote, Ekotio Tomama, Esengeli de Como Nayosa, Etomama, Yamo Sengeli Papa, Como Nayosa, Etomama, Yamo Tomanelo, Nasolva Yo Tomama, Yamo Tomoyanelo, Yamo Nasolva Tomama, Como Yose Fukama, Como Malade Fukama, Ibosu ya Como Nayo, Como Bobole Fukama, Ibosu ya Como Nayo, Como Eternel Chômage, Efukama, Ibosu ya Como Nayo, Como Célibat, Efukama, Ibosu ya Como Nayo, mais Como Nayo Jésus, les deux mamans, Como Nayo Jésus, les deux mamans, Yamo Tomoyanelo Sambe, la Solo Bayo deux mamans, Éternel Dieu, ton maman Adonai, ton maman Jehovah Jireh, ton maman Jehovah Chikeno, ton maman Elikanamai, ton maman Sambalola, Sambinamai, Samba Mikela Yemoko, la Tomo Yalelo, Tozo Tomo Layo, la Tomo Yalelo, Tozo Matisayo, Nicolo Yabakomonyoso, Nicolo Yabakomonyoso, Yamoto Soloba, Yo ton maman, Yamoto Soloba, Yo ton maman, Bon Sambe Mosuswa Zate, Sambe Mosuswa Zate, Sambalola, Kumama Adonai, Kumama Jehovah Jireh, Kumama Jehovah Rapha, Elikanama, la Tomo Yalelo Sambe, la Solba Komo na Yo Kumisama, la Tomo Yalelo Sambe, la Sotomo la Bo Sambe na Yo, la Tomo Yalelo Sambe, la Sotomo la Bo Sambe na Yo, la Tomo Yalelo Sambe, la Solba Komo na Yo, et ton mama, Sambalola, ma Komo Yoso et ton mama, Sambalola, ma Kamo Yoso et ton mama, la Tomo Yalelo, ma Kamo Yoso wana, Efukama Liboso na Yo, ma Kamo Yoso wana, Efukama Liboso na Yo, Bosa Sambe, Sambalola, Nana Koto Salalo Kolalo, Nana Koto Salalo Kolalo, Sambalola, la Tomo Yalelo, to Sanganyawa, la Tomo Yalelo, to Sanganyawa, Foto Tomo Yalelo, la Tomo Yalelo, to Sanganyawa, Foto Kumisayo, Yamoto Soloba, Yo Tomo Mansambe, Yo Tomo Mansambalola, Sambalola Tomo. Bien-aimé, au second de l'ensemble, après avoir rencontré l'ensemble, au second de l'ensemble, la Tomo Yalelo, dès que Tomo Mina Finamba, Sambe Moussou Tomo Mati. Bien-aimé, milimo kodi komisala nsambe na vie na yo, malade kodi komisala nsambe na vie na yo, mongo mpe kodi osala nsambe na yo, moto alingi mongo koleka nsambe. Bien-aimé, na ntongo lelo ozozwa mokano ya kobenga na bansambe nyonso bakota na vie na yo, ya kobenga na bansambe nyonso oyo bakota bafanda na ndako na yo, bafanda na mosala na yo. Na ntongo lelo ozotelemela maladi nyonso, ozotelemela makambo nyonso ya mabe oyo efanda na vi na yo, ozoloba mokolo ya lelo eza mokolo ya yambo ya lomingo, yango nazozwa pouvoir, nazozwa autorité ya kobenga na esprit nyonso ya malade, ya kobenga na esprit nyonso ya maladie incurable, puissance nyonso ya stérilité, puissance nyonso ya pauvreté, puissance nyonso ya douleur na vie na yo. Ozo bien-aimé, ozo sambela, ozo benga na yango, ozo loba na kombo na Yesu, ozo loba na kombo na Yesu, na tongo ya lelo sambe,
na son pouvoir, na autorité, ya kopengana, puissance nyonso, ya kopengana, esprit nyonso, weso tanga komona yote, esprit nyonso ya malade, esprit nyonso ya pauvreté, esprit nyonso ya douleur, na tongwa lelo, tozo pengana yango, na nakuwana, tozo pengana yango, na soto wana, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na tombo ya lelo, tozo sa autorité, car tu nous as donné le pouvoir et l'autorité, na soloba, basambe nyonso, oba kota ki na via mama oyo, oba kota ki na via papa oyo, basambe nyonso ya malade, basambe nyonso ya douleur, basambe nyonso ya complication ya kobota, na tomba lelo, tozo pengana yango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, tozo pengana yango, na tombo ya lelo, tozo pengana, basambe nyonso ya chômage, tozo pengana, basambe nyonso ya pauvreté, tozo pengana, basambe nyonso ya instabilité, tozo pengana yango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Oh Zambalola, na tomba lelo, tozo déloger yango, tozo déloger yango, sans préavis, au nom suprême de Jésus, au nom suprême de Jésus. Na tomba lelo, tozo loba, basambe nyonso, oba otanga kombo Jésus, oba continue via mama oyo, oba compliqué et vite, va créer les situations compliquées, va créer les difficultés. Na tomba lelo sambe, tozo pengana yango, tozo pengana yango, na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu, tozo loba, basambe nyonso ya mai, basambe nyonso ya se ya mai, basambe nyonso ya forêt, ya océan, na tomba lelo, tozo loba, au nom puissant de Jésus, bozwa bisaka na bino, bobanda kobima, bozwa bisaka na bino, bobanda kolibere, bobima na vi wana, bobima na nkoto wana, na kombo na Yesu, zoto wana ezala libere, zoto wana ezala libere, au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, car éternel Dieu, tu nous as donné le pouvoir et l'autorité. Et Zambalola, Tombalelo, tozo soit mokan, tozo soit pouvoir, la autorité, Yakopemana, esprit nyonso, Yakopemana, puissance nyonso, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na lelo, tozo pemana yako, na tombo ya lelo, tozo pemana yako, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, Zambalola. Au nom suprême de Jésus, na kombo na Yesu, na kombo ya Yehova Mashia, Zambalola, tozo pengana, ba esprit nyonso wana, tozo pengana, ba puissance nyonso wana, tozo loba, na tomba lelo, ezala pouvoir te, na tomba lelo, ezala makasi te. Bien-aimé, Bible soloba que le diable vient pour dérober, détruire, tuer. Donc, diable soki aye na vie na yo, eloko ya liboso azoya mpona koyiba. Bien-aimé, nino bayiba na vie na yo? Bayiba yo esengo, ozala liso na esengo te. Yo okoma mutu ya mawa. Diable ayiba yo esengo ya vie. Diable ayiba yo bozwi na yo. Diable ayiba yo santé, ayiba yo santé. Diable ayiba kimia, ozalaka na kimia te. Le diable vient pour dérober, détruire et tuer. Nino bayiba na vie na yo. Diable ayiba eloko mutu ya vie na yo. Oyo oyebi na yebi yango te, yebi yango te. Bien-aimé dans le Seigneur, la tombe de l'osso va nous commander ensemble. Ozo que de koboto, oyo so diable iba la vie na yo, diable iba ni bala, diable iba bala, bana mutu makasi maso yo kate, obeti olembi, obeti olembi. Diable iba kinyananda yo na papa incompréhension. À tout moment, koswana na koswana. Okomolo ba olibana ya ndenge nini. Nazoka te pana biso. Nakenda ta komi fandela. Diable ayiba santé na yo. Tala
tala ndenge bilamba nyonso limiliwe okatikati yango sante. Bien-aimé, nino bayiba na vie na yo, yo ozalaka bongo te. Yango ozobondela nzambe, ozoloba na ntongo lelo nazorekipere oyo nyonso diable ayibaka bambision ya malamu, diable ayibaka mosala, na ntongo lelo nazorekipere yango na ntongo na Yesu. Nazozwa oyo nyonso diable ayiba tala mama oyo diable ayiba ye esengo, diable ayiba ye sante, yango ntongo lelo nzambe tozokende korekipere yango, tozokende kozwa yango na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Nzambe alolo tozorekipere oyo nyonso diable azwa, tozorekipere oyo nyonso diable ayiba, ezala bisika nyonso wakenda kobomba yango, ezala bisika nyonso wakenda koja yango na ntongo ya lelo tozorekipere yango, na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Nazorekipere oyo nyonso diable azwa, nazorekipere oyo diable ayiba santa mama oyo, diable ayibi mosala ya fami oyo, diable ayibi kini ya Nzambe, diable ayibi mobali ya mama oyo, diable ayibi mwasi ya papa oyo. Nzambe alola na ntongo lelo tozorekipere yango, tozorekipere yango. Nzambe alola ntongo lelo Nzambe tozorekipere oyo nyonso bayiba, oyo nyonso bayiba bamama bayiba na ntongo lelo Nzambe tozorekipere yango, mbongo nyonso bayiba na ntongo lelo, mbongo nyonso bayiba tozorekipere yango. Nzambe alola na ntongo lelo tozorekipere nyonso oyo monguna azwa, nyonso oyo kadi ya mpemba azwa, tozorekipere yango, tozobuka bamiri, tozobuka baportail, tozobuka nyonso, tozorekipere yango na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Na ntongo ya lelo Nzambe alola tozorekipere, tozoloba oyo nyonso bayiba, oyo nyonso monguna ayiba, ndoki ayiba, nganga ayiba. Nzambe alola ntongo ya lelo nazoloba na nkombo na Yesu, nazozweba, nazokende korekipere libana ya papa oyo, libana ya mama oyo, bana ya mama oyo na ntongo ya lelo Nzambe. Kimia ezonga na ndako oyo, kimia ezonga na ndako oyo, boyokani ezonga. Nzambe alola mbongo ezoke pa papa oyo, mbongo ezoke pa mama oyo na ntongo ya lelo Nzambe. Tozorekipere yango, tozorekipere yango na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Nzambe alola ntongo ya lelo ya ntongo ya recuperation, ntongo ya lelo ya ntongo ya recuperation. Tozorekipere oyo nyonso bayiba, oyo nyonso monguna ayiba, oyo nyonso ndoki ayiba, oyo nyonso nganga ayiba na ntongo ya lelo Nzambe. Tozoloba na nkombo na Yesu, na nkombo na Yesu. Ebana kosonga, ebana kosonga au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, banda korekipere oyo nyonso bayiba yo, tala ndenge kina ekima yo, esengo ekima yo, osekaka lisusu te bozala pasi. Tala ndenge bapesa yo, bapesa pasi na bina yo na ntongo lelo. Sombo kani ya koyebisa, ya koloba, nazokende kozwa, ya koloba, naokende korekipere oyo nyonso yanga, oyo nyonso yanga, oyo nyonso monguna azwa, oyo nyonso ndoki azwa na ntongo lelo. Bana kozanga yaba, nazorekipere yango, nazorekipere yango na nkombo na Yesu. Bien-aimé, yoka balobi azoya ayibi, après avoir koyibi azodétruire, yango ozomona muyibi aza ndoki, muyibi aza ndoki. Yango omona muyibi soki akotina ndako akopanza okuta valise na yo ya kopanzana, okuta ndako teso mpona ayibi abanda koluka. Yango Bible ezoloba ke le diable vient pour voler, détruire. C'est-à-dire akobebisa eloko oyo ayebeli valeur te. Tala ndenge akoti na vie na yo, abebisi nyonso, bebisi nyonso. Vie na yo eza na sens te, oyeba te na ozwa droite to na ozwa gauche, otambola tikudibudi. Bien-aimé, nini obadétruire na vie na yo, na okambo ndenge ozosambe,
kama ndenge nino trouver normal vie ya bongo tala ndenge famille eza famille détruit yaya kendaka so bongo wele na mbeto bongo wele na kolia anatikali Thompson na nga nani aye bien aimé tala ndenge bongo yekomi bongo yekomi détruit ozoyeba te na bandela wapi na suka wapi asuleka ya boshetana bosaka tonga lelo sobondela nzambe te odoyebisa nzambe vi na ngai ekomi bani bazobeta gauche bazotina droite vi na ngai ekomi terre ya bani ata na poubele ordre ezalaka na poubele ordre ezalaka bien aimé bondela nzambe yebisa nzambe oyo nyonso badetulaki na vi na nga epai ya monguna nazobanda korepare yango naobanda kozongisa yango banda kozongisa nakoelesa oyo nyonso babelisa oyo nyonso babazaka yo nakoelesa nakoelisa yango nakoelisa yango na bongo na yesu nakoelisa yango bongo na elisimba nazobongisa yango bongo na kolisisa yango nakoelisa yango bongo na kolisika kamuna nakoelisa yango natongo ya lelo natongo ya préparation natongo ya lelo natongo ya préparation nazorepare oyo selebaki nazorepare oyo selebaki natongo ya lelo sami oyo selebaki nazorepare yango na bongo na yesu zamalola tongo ya lelo diable abebisa diable adétruit vie ya papa oyo diable adétruit yo zamalola bongo ya mama oyo musala ya papa oyo bana ya mama oyo nzambe na tongo lelo tozobongisa yango na tongo lelo nzambe bana kobongisa yango na tongo lelo nzambe bana korepare yango car Dieu le réparateur des brèches Dieu le réparateur des brèches zamalola bana korepare pesa sens ça pesa sens la vie oyo pesa sens na bongo oyo pesa sens na bongo ya mama oyo na kombo na Yesu yoka balobi après avoir détruit il va tuer akoboma yaya yoka yebiso balokopamba suka eza mpo baboma yo suka eza mpo baboma yo yokanisi ke baopimelo libala wana pamba kasi mpo okufa na susi yokanisi mosala wana ebebi pamba mpo okufa na gastrite okufa na paralysie omona ndenge diable asoni diable mpo asala na kimia bandemo mpo basala na kimia ya kotungisa vi na yo bango posana babwesaka okufa yango kopermetaka te moto ayebisa yo okufa ntango okufa nakufa pwani yaya ozodeklare na vi na yo ozoloba nga na kokufa te ti mokolo na komona nkembo ya nzambe okufa baage boye pwani okufa baage pwani o nzambe ezwata molimo na ngai nakufa na ngai nakokufa nalembi makambo ya mokili olembi nini bunda ozoyo okufa te papa papa olela nini papa na bino okufa te mama okufa te ndeko na bino akufa te bisika nyonso ozolanda biso oza na ndeko na hopital oza na ndeko na ndako mbongo hopital eza te bokoma omona neti akome okufa mais tongo lelo barabosaka ya baba nous libérons la puissance de la vie bisika oza sokoza na mutu azobeli so loboko na yo simba ye sokoza na mutu oyo aza na situation compliquée ozomona ke akovivre lisusu te bien aimé tia ye loboko bongo ezokota na vi na ye nini oyo ekufa na vi na yo libala ekufi musa
mosala ekufi, mayele ekufi. Yo sana eloko ya bobo ite, na soka mondego sotika kosambe. Mama moko mibale, oya boti, oya laleli mwana na ya kufi. Mwana ya kufi. Bien-aimé, vie na yo kufa na condition. Peut-être yo no lalela vie na yo kufi. Peut-être la famille na yo babomela yo vie. Babomela yo vie. Ba camarade babomela yo vie. Bandoki babomela yo vie. Vie ekufa. Vie ekufa. Vie est à la sensité. Et à la sensité. Bien-aimé, la tombe lelo. Tu vas appeler les donneurs de vie. Le Dieu qui donne la vie. Le Dieu qui donne la vie. C'est lui qui peut encore te redonner. Redonner. Hein? Dans l'année ma fiancée, nous sommes au Kimayo. Vous avez sauvé les macabre, il va la réussir tout sur le papa, tout le monde ici. Au Tika, vie est sainte. Pendant qu'on pleurait, il y avait ça, Bessa fille, la Katia Bobo Yama, Bessa fille, Yamakamona, le Sokomi, la Bobo Yesu. La Toba Lelo Sam, la Osekayo, Bessa fille, la Katia Mamao, Bessa fille, la Mandego, Negoya Zalisu, la Vite, Sambe Baonio Soba Sobe, la Tombo Yamelo Tchanala Dieu, Tozo libéré, puissance et à vie, Tozo libéré, puissance et à vie, Misunia soit vie, Zodre soit vie, Mikoye soit vie, Zambalo, Besavi, Nakatia Misala, Besavi, Nakatia Mombo, Besavi, Nabagelas, Besavi, Nabaploche, Natombo Yalelo, Bobo Yeba la Cocotte, Bobo Yeba la Cocotte, au nom suprême de Jésus, nous libérons la vie, nous libérons la vie, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus, bien-aimé, tout ça dans le moment d'exhortation. Nous allons les lots, nous allons partager sur la foi. Sur la foi. Condiment. Bien-aimé, pour la foi, parce que nous avons une forte prière. Il y a 5 jours, il y a retraite. Jour, nuit, nous allons qui la présence ensemble. Il y a moi tout moment, il y a caca parce que c'est là qui va moment. Il y a un casse, il y a implantation, il y a puissance, il y a Saint-Esprit. Saint-Esprit a été au rendez-vous. Abeli Babikaki, Makamodele Salemaki, il y a Mobolibisi. Nous allons partager dans Hébreu chapitre 11. Verset 1. Comment yango soit agenda na yo comment Hébreu chapitre 11 verset 1. Merci pour commis. Django de bosomu tukanayo les versets de la journée, versets de la semaine. La zotanga na kombo na Yesu. Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Une démonstration de celle qu'on ne voit pas. Amen. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Bien-aimé, lorsqu'on parle de la foi, c'est-à-dire quelqu'un est en train de croire à quelque chose. En train de croire à quelque chose. Bible est une ferme assurance. Et c'est véritablement mon soloba, nana sana foi. Et c'est véritablement une assurance. Azota tonete, azote pate. Azoza rassuré. Il y a que non à ça ensemble. Asa ya kotondi samana bondini est une ferme assurance.
bokangami ya makasi omuto koki okabola te yango soko na ndeko moko azoyeba soloba nini ekoki okabola nga na bolingo na Nzambe. Quand tu as la foi, tu ne peux pas patauger, tu ne peux pas chanceler, tu ne peux pas laisser aller à côté, non. Tu dois être affermi, tu dois avoir une croyance supérieure. Ata mbonge, ata malini, ata mupepebeti, ekoki onimisa kondima na yo te. Alors il y a une ferme assurance à des choses qu'on espère. Ce n'est pas des choses qu'on voit, non, des choses qu'on espère. Et loko yozotia elikia, ozo sambela sam, zame pesa na mwani. Mais ozo tatone eske ajo ngana kubota, eske ajo ngana kozo musani, eske ngana kobika. Bien aimé. Soki oye ozala kondima oyebi bisika oteleme okobika obika zala rassure ya ke wana nsambo ya bikisaka zala rassure ya ke wana nsambo ya pesaka bana wana nsambo oyo achangeaka makambo. Il faut avoir la foi, c'est la croyance, c'est la croyance. La foi c'est ça bondimi osana eloko ekoki okabola te ata papa na yo mama na yo camarade na yo ayebisi au contraire osana foi osana kondima wana. Et une ferme assurance, c'est-à-dire soki mutu azotatone ana na foi te, soki mutu azana moko a douter ana na foi te. La foi ne doute pas. La foi ne doute pas. La foi croit réellement. Est-ce que ça n'a kondima yo? Ya ke mwana wana kobika. Est-ce que ça n'a kondima ke yo koso musana? Est-ce que ça n'a kondima ya ke situation wana ekoki changer? La foi ne doute pas, bien aimé. Est une ferme assurance. L'assurance qu'on est en train de parler, c'est-à-dire, même si le vent soufflait, même si les choses devenaient de plus en plus pires, la foi nous rassure. La foi nous rassure. Bien-aimé, sois rassuré, ne te décourage pas. Ne te décourage pas parce que les choses ne marchent pas. Ne te décourage pas parce que la situation ne change pas. Ne te décourage pas parce que les choses sont là. Je suis en train de t'informer ce matin qu'il faut avoir la foi. Crois que l'Éternel est capable de changer. Crois que la situation peut encore être changée. Ne dis pas que l'âge est le fils qu'un état d'esprit. L'âge est le fils qu'un état d'esprit. Dis-toi, même si l'âge est ce qu'il est, mais je sais que l'âge c'est un état d'esprit, tout va changer. Tout va changer. Est-ce que tu es rassuré? Sur la foi. La foi est une ferme assurance. Oyozo espérer ego. Natomba lelo bima. Kenoteka. Kende musala, kende misiroza qui n'a rendez-vous, ça l'a rassuré que ça va marcher. Ça l'a rassuré que les choses vont changer. Cette semaine, c'est une semaine de surprise. C'est une semaine de grandes choses. C'est une semaine de foi. Ceux-là qui vont réussir, c'est seulement ceux-là qui ont la foi. Qui ont la foi. Croient que les choses vont changer. Assis-toi. Assis-toi. Quand tu as ton été, tu as ton malheur. Au moment où tu as ton malheur, ça va condiment. Mais tu as ton ça va condiment. Ça va changer. Là, ça va réussir. Commence à proclamer. Banakolo, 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 la journée, banakolo, la moussala,
Anakolobela makambo ezala kotambola te. Anakoloba na ntongo ya lelo yakenga nazobika. Jela moto yazobela maladi. Anakoproklame maloba te biso. Anakoproklame maloba te biso. Anakoproklame makambo malamu likolo ya tina yo. Anakolobela makambo ezesio. Nakombola Yesu. Anakoloba. Nakomba lelo. Nasolobela mosala. Nasolobela motima sosobe. Nakomba lelo pe. Nasala kodima te. Akobika. Ekwaka na kati ya kobika. Nasala kodima te. Makambo ezochange. Nambalo. Nakomba lelo. Sosoloba. Journée ya lelo. Eza journée ya maresete ya lele. Eza journée ya malona. Makambo kozala lele mokote. Eza journée. Makambo ezochange. Nakombo na Yesu. Nakombo na Yesu. Sambalo. Mukolo ya lelo. Eza mukolo sambe. Ya likambo. Eza mukolo. Makambo ezibaliso. Sambalo. Tozozwa yango. Mukolo ya lelo. Eza mukolo. Ya tuwa. Eza mukolo. Je suis en train de parler comme un homme de foi. Je suis en train de parler comme une femme de foi. Et Sambalo. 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 La sauveille. La sauveille. Oh, je sais pas. La sauveille. La puissance de Jésus. Bien-aimé. Banda sikoko rekomande. Musala na yo. Kobima na yo. Na maboko nzambe. Yebe sasa. Journée ya lelo. Nakozala la présence ya yo. Zambe musala nanga. Zambe makambo nanga. Nazotika yango bana bobote. Na kombo na Yesu. Nazopambo la journée ya lelo sa. Journée ya lelo sa kopambo. Eke moye soki na boye. Moye soki na mipambo nanga. Moye soki na la réussite nanga. Moye soki na l'éclaircissement. Na kazaki nanga. Ukola lelo ngana kolela te. Ukola lelo ngana koyoba mate. Ukola lelo eza mukolo ya lipambo. Eza mukolo nzambalo. Ya makambo ya malamu. Ukolo ya lelo ngana koyisi. Ukolo ya lelo ngana kokola likambo. Bien-aimé, nakomi na suka. Lelo ezalemi sacrifice na biso ya chaque semaine. Nzambe apambola yo. Okomi tuna soki okoyeli na sito. Okomi tuna toza na kati ya ministère ya restauration de famille, chiffre et merde. Oyo eza na salon na avenue Lubi bis. Oyo ekambami epa mosali ensemble. Le pasteur Dédonné Katou. Bien-aimé dans le Seigneur. Oyo eza première vacation. Deuxième vacation, ça a 12h, 13h. Troisième vacation, ça a 17h à 18h. Bien-aimé dans le Seigneur, nous avons la présence ensemble. Nous avons un permanent. Journée mobile. Ce qui ont dit que la distraction est ça. Il y a qu'à tout ensemble. Ça va vous arrêter. Vous savez, il y a un qui a dit tozala ma programme na biso awa eza ministère ya famille. Tu seras sauvé toi et ta famille. Yaka tokobondela tokosambela pour la situation na yo. Dieu ne manquera jamais à te visiter. Tu verras la main de l'Éternel. Tu verras la gloire de Dieu. Yango nazoyebisa yo soki nzambe aye te, soki esalemi ke 12 ans nzambe aye te, tokomona na lisusu. Tika nzambe alola apambola biso, nzambe alola azala na biso na kombo na Yesu.